Ce qui n'est rien, tout ça sur la bien. Merci, Bandeko Balandi. Il y a ma chaîne News Bokolandaka, émission Bazoba partout dans le monde. Et Zali Makambo, tout ça, Kolobana, Kobanga, Naba chair de poule. Mais Awa, tout ça, Nakati Nzambe, Kobanga, Zalite, puisque Ndenge, papa, pasteur, il y a centre qui me fait ça, et Lobama, quand papa, Diangendete, Boko Yamba Bango. Papa Diangenda to finga kito lubaki, memaya lubaki dati bulandi, papa pasteur a ibisibiso, to bandi kumona yango. Preve ba photo pe bozako landa na masolo na biso ba photo yango na zoko safiche malembe bozako mona oyo ba photo oyo zalaki bembe ya mama ndenge kundamaki ndenge makambonyo seleke laki puisque kamera ezalaki te méchance bakangaka ba photo ne ba photo yango bozaliko landa ndenge to sako loba ba photo yango ne sako défiler. Voilà na za sir bolandi yango ezalika ka banquette na biso me na yibike imposa na bino na mitema na bino ezali te mama ngo pe ka même to mona ye boyoka ye ya solo. Bato bele bato bakutaka na mboka wana bakozaka na makanisa ndenge na ndenge bato bakutaka na se abawei misu na bango ezalaka compliqué maloba na bango ezalaka compliqué matoi na bango ezalaka compliqué émission oyo na dédié ngo na baye banso basele ko perdre bato na bango na 2014 2013 to na bamvula eleki baza na eleki te un jour tokomona na ndenge nzamba prometa biso soki to sambeli ya solo tokomona na ka soki to sambeli ya solo te tokomona na te ya solo nga pe na dédié ngo na bato bele oyo nga na sepeleki na bango basele ko tika biso na 2014 ko banda papa na biso ya surveillant ya Allemagne mama na biso ya surveillante ya Angleterre soki to juba ndeko bele papa di baka ba na bosanité représentant légal pour aussi Angola papa Mbala déjà na saluer famille Elisa Mbala mama Kambaba na nyonso na kimia nyonso tout était tokomona na mukile zali ndengwana mama Elisa Mbala yonde mutoko ya mbaka biso na kata Angola longola loboko na litama joie courage tellement poete ce qui au salité biso maeto lia to ya kokome sika nayo ezalité to éviter ce qui Mbala sima ce qui to yeto kokome la susu na shikala doge na yete soko zali kuna to zali susu kuna te mais na pesio déjà coucou bonne année ya 2015 bolandi ndeki to te koloba to lito mona mama wana kasava to mona mama wana nazo senga leboso merci na mukonza ba surveyor nyonso Angola papa boa na geste oyo salaki tikate ndongo ya mbaka batu nyonso na Angola ya mbaka bango ndongo ya mbaki ngai nazana nyongo me nzambe mutazana nyongo nayo ya solo to na papa Iber abimisa la biso mama wana toyo kae to mona ye papa Iber obalandi ya emission bazoba obolanda kabiso na ba television nyonso bolanda kabiso dans le monde sikawa tolingi to yambana no yemo ko mama oyo akufa na le 3 mai et oyo ya se kwa ki azongele biso to meka ko tuna yeme tuna soki to kozwa réponse boko landango soki pa ko pesa biso réponse te boko landa mele essentiel ata elongi ya pamba to mona soki to longwe to kotala to ko kenna cimetière de yango to sengi ba bimisela biso mama to kutana mama to meka ko solola wende foto pawe ande kwere kuzese bo wende foto pawe ande Toko tuna ye kombo na ye ako répondre biso de to lobaki to komeka ko sola na mo metuna et to koyeba maenyo sa makoleka. Mbote nano mama. Mbote. Kombo na yo nane mama. Kunzola Nzongo. Lunzola Nzongo. Kunzola. Eh papa yo o ya ye ko zwa yo oboye na ye. Azali nani pana. Oyo. Oyo boye na ye za sema na yo. Mobali na ngati. Mobali na yo. Siko ba yebisi biso mwa ngonga yo zalaki susu awa na mboka te. Oke mwa mikolo simanango ozongeli biso. Oko ni sama kambo koloba te. Oyo moni yango koloba. Biso nyonyo tozo ya toze beleta ngai kakate. Ba uti wapi? Ba uti pa nga na uti kiko. Pongo wapi? Utuna kanga mituna mususu te. Limbisa mama. Ba batuwana bazako ya. Awa biso tozali place to utaka bazaye bele mamususu babimi deja ou bien yoka kamoto yo
te ba mususu na Angola moko na Congo pe Congo Brazzaville moko bongo na ngai kote pe ki santu zoki mboka nini wana bantandu kote ba ko sali boso masanga mafuta na tombo na sima kuna tombo rafiki pako moto moko susa ki kuna fabi mako boye sabi magi ngana zo kambo zo tungisa ngaboye pona nini pani bo bokene ko tala ka bangote to kuta biso to sana nguya ya kokoma kuna bango bazalite te boyo ake muntu akufi pani bo lanila ka bangote ndenge bozo lanila ngai yo zali mwana papa Simo Kimbangu mwana mama Mwelo c'est pourquoi to lingi to yebisa balandi onyo so bakolanda ka television o balingi ko ndima teke papa Simo Kimbangu azali molimo santu papa Simo Kimbangu azali nzambe bato babengi aza moto pamba ko kaina ba pasteur yango bato to lingi to yeba baye bangu yake papa Simo Kimbangu azali moto ndenge bango bakanisela ka yango te yango to posa ni pembe na yo mama nde papa Simo Kimbangu ye muta simbilo poso mwindu bino kaka bato bazongi saka yesima bino ba mimvuezi bino ka bo moni sabatu pasi na biso pa to uti ba mimvuezi ba sutu ba jeune soki na zola na bango ba telefone afinga ka site oya ko seka aseka na ye oya ko loba aloba na ye sino ke molimo na ngalo ko lezo loba na zana fiele mingi Kimbangu sito ye meya za Kimbangu te azanya lingomba ya mpeve ya yanlongo kasi oyebi ke misal iyangalala walembi nuna mwana oyo ngate muntu na bota yena mukilikasi azalika ka mwana na nangai mukolo mususu ayana yaki wana bomba miye ngalo ialobi mama wuti wapi oh ngana wuti na ngaki mpesi makamu nini oh ngana za muntu aleta na tali yenga lobi mwana sokina ko bomba maita ko panzanga gafi yao ngalo bina yekuzwatile te monga bena za muntu aleta na komaka batu na kaye nga muntu nakipaka koto oyo ngalobi nga kotianga na lije na yote nazana nga muntu maladi ale asoli akena ye natala mukolo mususu aye mama olali bien mnaza tre bien kaka nzala bamama bakendeki mangona bilanga papa pasteur bakendeki bilanga ne mukadia likambute zwa sengisa lokolo liaka fufute somba kuanga ah mwana yule kuna kopesa yenga pe mbongo te azongi nazo bona kangalo bitata soki ozala kapenza tata na biso nyonso sunga mwana mobali wana yene azo sunga ngai ino bosibo ye binende bakonzi binende bato bobomba kankamba esiko boyeli ngai nini ye biso to yeli yo sango malamu ya papa Simo Kimbangu uyu yo owuti kokuta na ye yango biso to ye yopo ye biso biso papa Simo Kimbangu makambo yo petetra ti ndio po biso peto bika sima wana toke ndoko nyoka mate to yo kapasi te mususu balo bakango te na ko bombela yote bolinga ngana zonga kuna te bolinga te kasi balo baka makamu nyonso te mususu lobana yo kasi wana ya suka ezala kande makambo po yeza sekile ya nzamba papa Simo Kimbangu mama yo muto uti kuna zanani po batu babenga kai mutu papa Simo Kimbangu zanani o komune kaka papa Simo Kimbangu te iya zana ne pana biso bayindu ah azali mukonja batu mi mwindu eh azalu ah, munokope azamo konzi ya biso nyonzo na Congo tu okay na poto pe azali oya pe awazali sika nyonzo soko lala olota kayeto muntu yako kufa papa Simo Kimbangu azali ntoma ya mukonzi Yesu Kristo boyete merci balandi nyonso bino boza kolanda biso na ba chaîne nyonso kolanda ka biso partout dans le monde bokolanda ka emission bazoba bomoni preuve palpable peut-être bokoloba ke zali montage to simi mama to pesa ni mbote na nzoto oya nzoto batata ba mama conclusion chaque mutu place oza kolanda biso yo moko me pesa conclusion to zana le kamba ko bakisate bino moko na miso boza komona na matoyi bozali koyoka j'espère mama zawana to moni o to tuni pe ba réponse a pesi biso bino moko bolandi vraiment bande ko balandi conclusion ko sale pa na bino mathematically to kokoma oyo ndenge to lakanaki to luka ba preuve na biso tina suka nde bino na biso to kotala to kosuka boni boni ramina to we moso wa mo ite pe bo sako i wada ta so seyese bo yene mula me fuo don't tell
initungu itu pesi wende be ya melo kwakango itu pesi ko e wende wo biwande kwakele nezebo echeche sisi meyo wehi di pale Merci balandi nyonso ya obo landaka émission ya bazoba partout dans le monde obo landaka biso na Poto na Angola partout na Afrique na ba continent nyonso bo landaka émission ya bazoba ndeyi tutu ko solo la to landaki ndeke to sako kene déroulement ya émission na biso ya lelo to solo la ki na mama awa siko ba meni biso e sika oyo ba kundaka mama eri ya kufaka c'est pourquoi tu tout na papa diacre puisque to landaki na maloba papa passer été papa passer a zalakate er mama Monto solana papa diacre ya la kisabiso aye bisabiso esika otoyé est-ce que yangwana bakunda ka mama obie yangote papa mbote mbote okoki ko pesa biso kombo nayo pio salina na église kimbangi bongai kombo nanga papa mazailo antoine jado nazali diacre na église kimbangiste ya malanga siko papa a watotelemi okoki ko yebisabiso est-ce que vrai ou faux o ezali cimetière o yo place bokundaka mama na biso effectivement ezali vrai pongai mutinalelisa ebembe oyo à l'absence ya papa révérend pasteur ya section mankai malanga ngai nde nalelisa ye tango kokunda toye komema ye awa tokundi ye awa soki tomemi bino awa po bozala na épreuve po bato ebele bakomi olobake mutu wana tobombaki ye quelque part sikoyo tobendi ye po tolobake mama asekwi me akote naza na papa chef d'agglomération bandimi mpe bazali banon kimbangiste mpe bazali oyo bakoki kotemoigne bamema ebembe awa na libulu mwana mpe azali donc nasuki nanga wana toyoki ete yo ozali mwana ya mama oyo toye kokuta mama akufaki oyo bakundaki eo asekwaki est-ce que oza kokonfirme bato nyonso baza kolanda biso za solonga kobolanga matumuna lando mama ti abelaka babenganga mpo nga fa na kisasa tina ye awa na malanga nakuta mama na hôpital ti abeli ti akufi biso moko nga moko tokenda na papa ti na bato misusu ya malanga awa tena otika mwana moge ti abimi tosala matanga tokunde vima awa Et puis, on a confirmé que maman a été kutikuna, maman n'a bino yewa. Vous avez solo la paix. Très bien. Nous sommes là très bien. Donc, nous sommes là pour nous dire que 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 nous sommes là Les premiers jours que nous avons eu la kutu, c'est que nous sommes là Merci papa. Mbote papa journaliste. Oza kombo na yonani et puis au vandi wapi. Kombo na lumani sa wasoloke le Cedric na vandi na mboka malanga. O sambelanga na lingombani. Juste na assemblée na catholique papa to ziyo puisque awa les solo ye bien weza ko actualité za na malanga pona mama kufa 6 mois après ayeko seko est-ce que yo osa catholique puisque peut-être ba bat mususu ba ko ndemela biso ko yo confirmer yango ete le kambwana za ya solo et puis soko ko ko la biso cimetière place pou kundela ouais juste le kambwana eza ya solo za le kam beaucoup tout ko douté nango te parce que biso moko to lala na matanga ya mama to ina libulu to timoli to ko kunda Bon, biso kutu ba jente et sala biso neti mwa kanda parce que to sepela ki to stambu sa selke ya mama na mboka mais vi règlement ya église ba biso to meme to tam sa selke na mboka te selke ya awa to kuti selke na libulu biso to bomba ba pa ou même ya kuzongo sela mabele boku ndela place juste kaka na tom auto zo tala libuso na biso merci beaucoup okay. papa to bosani lika momoko to linga to tuna yo to moni na tomba mama to kuti croate parce que to yebite ba to yebite cimetière nyo so ba ko chaka croix yo za mo konza mboka mukonza leta nino koko yebisa biso pona likambo bon pona likambo ya kwa memba mboka mususu petu zalina ndenga kutibi na biso sala makalango ta mususu esiga bakundi bakuni na nambango mbango po makaminge bosana meza la kapeta mususu somi kwa ba yenango sima ba yiku bo depose ezala kanango donc bazaku konte mikolo yo elega ki po ba bonksa ligloba na po ya kutika ndekwa
ezalakanango. Mais pour le gros bâtiment, mais quand on monte qui croate, oyo signe loi non moni bâtiment qui wana na komba comme zo monaké ba gravé ngolo loté. Donc mutumoka koko niya zate. So ngai kolombo ko sokina témoigner, na yebite sokina ni mususu akoko témoigner mususu. Donc il likamwa na balongwa kaka ile na kwa. Place to kunila ka mama yango wana. Okay. Merci beaucoup papa. Merci. To komina souka ya documentaire na biso ndenge bolandi bolandi bomoni ba photo ya Sergey bomoni mama yango bomoni cimetière bomoni pe ndenge bakendeki na mboka nkamba komona mokonza boule ndenge nzembo yotukoyembela biso esengo na bato baza na Nzambe na bango po ete problème nyonso baza na mokili ba okima epai ya Nzambe na bango bakene ko tuna epai ya Nzambe na bango. Seulement to lingi to pesa conseil na bato bolandi documentaire na bakimbangi se to na banon kimbangi mingi to kozaka na ezaleli soki bomoni makabu mushito bomoni likambo bokomi koluka ba telefone mpona okene komona mama wana mingi bakobenga nga na telefone papa seza nga na lina mona mama wana pesa nga numero non c'est pas bon eza malamu te mama wana aza mosali site asali sakabatu te azali mbikudi te bobebisa mission azali na yango te epai tata Nzambe okene koluka ye bokene koluka nde nkamba epai lobiko ezali epai Nzambe avandaka do tolingi te toyoka moto akene koluka mama wana mpona lobiko tolingi te tokene oyoka moto akene koluka mama wana mpona kosalisa ye ezali malamu te mingi bakobungisaka bato ndenge wana okoyoka ono asali eglise to akomi nganga akomi mbikudi biso na eglise bako bikolaka te donc tosali attention na bandeko ebele. Beaucoup reçoit attention dans les Cambouana. N'a profité, n'a cadré à l'émission d'Abisso, prophète Mori Église de Réveil, Babengi, Azali, apôtre, Kato Memoki, Asala, qui livre Oyo, pour na papa Simon Kimbango, livre Oyo, à l'obéité, à coupé son nom, à battu Nyon, son amoukili, gratuit. Donc, à l'obé, par l'obé, qui a solo, Kimbango Azali Nzamb, Kimbango Azali Nzela, Azali solo. Contrairement, n'a pas pasteur rebelle Église de Réveil, Baboudara Simon Kimbango, mais ébelé Église de Réveil, Bakomi Kondimaye. Pour répondre à mon caca na ba livre oyo perso qui toke musika bande ko na biso basali calendrier qui mbangise nga na sepel nango calendrier qui mbangise e kote kama na primo ko za la moins cher boko mon nango pa ya ba distribution na biso o ba kote ka yango oyo ko somba ngo moko mi bale misatu po pesa tande ko na to camarade nango sepela na ye po atika la pena bilembo ya ba date ya biso ba kimbangise neti ngai na ko sombela Kofi Mangombe, l'ami de tous les temps na Kinshasa, na bosani pété papi Kanza na salon de beste, kuna na kosombela bango yango po bazala nango po nebete bato nyonso salon na bakosepela nango. Calendrier même machakado andimi yango alobi ete bato ba défense. Ngai bomoni lokola awa na mois ya février zali mois ya kisolokele, soko kei plus loin okomona ete mois mars zali ya ba flitiste, soko kei okomona ete avril zala kaza dédié na Simon Kimbangu, soko kei okomona ete ti na ba papa dialunga na bazala calendrier oyo. Dans ce pays, nous avons habité beaucoup à Bozoango et vous avez pris beaucoup moins cher. Vous avez dit que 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 vous avez dit que
bula na nalo extrait en boka chela. Voilà, merci na pesi bino mbote na pesi bino mbote pour être toujours continuer émission na biso. To lobaki te to relaxa bino extrait wana zali nini? To zali na résidence ya papa Nkulutu awa na mboka chela. C'est vrai que to sali be fort ebele, mo ezali makasi wana na 5 dezabolimbisi ndenge na na chapeau pour être na kokokate. Ya solo awa ezali pa papa Nkulutu, papa Charles Kisolokele avanda ki na mboka chela.